mobali normal ya kosala ngo te nga na kokende kobo wana ya ipan ntango na kokende kobo wana soki nazongi na kolala na mobali wana nazongi mobali wana kolukalala sunanga bapratike oyo nazoloba awa nakopratike yango na mobali wana libanda ntango nakokoma na ndako mobali wana akopratike meme pratike ngai eyo lisusu nazoloba nazongelaka pantalon nazongelaka tissage nazongelaka biloko nyonso tu nakomaka kobima kaka bisika wana esika nga nakoma te peut-être eza boîte de nuit ya ipan mais bara naye kokota lisusu na meli lisusu masanga eloko na misusu nasimbi te eza cigarette nde na fume te sika nazongelaka lisusu nakomi supayenne ndenge bande komela mpe masanga libanda deja olingaki mpe mobali mosusu libanda oui bien sûr ntango wana nga alliance na musapien osali adultère bien sûr yango kasi nazoyembolo na badobima na mobali wana ya ipani na bagi na ngai na badoloba kutu bagi wana napesi ye alati likangu wana wi nga na ye lisusu koavorte mwana ya mobali wana kaka na ndaka libala wi ya ipani aye kozwa zemi wana baye kobotolanga mwana na libumu nabunda na bato kaka bataya bapriere wana nde nabunda na bango me babotolanga mwana na santa mpenza ke babimisi eloko kati na ngai esolama ndenge nini mwana komi zemi 4 mois 4 mois oui basimbi mpenza babendi siko ndenge babendi nga na gangi koganga nga na gangaki ebimi ntina libanda ya pongi yango voilà douleur wana na sentir yango ntina physique na oyoka mpasi alors ekomaki neti kaka zemi elingi ebima babiloko mwa bongo kobota mwana na 9 mois après naboti mwana abimi moins de 1 kilo voilà mwana abimi litombe mwana sexe eza te mwana gorge moni ntango tofungolaka monoko eloko moko ezalaka na voilà eloko wana ezalaki te mwana soki otali mabele ezalaki te oui babiloko ebele ezalaki te alors ntango mwana abotami basalinga césarienne sata nayebi konyokola mutu tingodingodi babengaka ezalaka eloko moko etambolaka boye voilà eloko juste yango ebimisaka maloba po toyoka alors eloko wana ezalaka te mwana soki azolela ozoyoka te mozomona mwana azofungola monoko mwana bamemi ye na couvreuse bamemi mwana na couvreuse mutu akotengela mwana na couvreuse aza te nga para te ndeko te mutu te tala mwana ya ipane nazolela mwana oyo nga na nyokami bapasoli nga mpo babimisa mwana ata 1 kilo ekoki te lobi mwana fasala 3 mois mpo mwana aza forme te balobi biloko wana eya kobotama na kati ya couvreuse nga nalobi na mboka kofuta bino te nazozwa mwana wana babi mwana wana ata soki obimi ne awa kaka na portail soki todebrache bamashine mwana opema te akufela okaa awa nga nalobi soki akufi nakundi ye bopesa nga kaka ye na mema ye nakende na ndako komona biloko nyonso wana mwana aza na gorge te aa na sexe te mwana sexe ya mwasi ezalaki plat eloko eza te ata je sais pas si je peux expliquer tout ça là alors natikali na mwana na kati ya ndako wana nzambe abandi kolobela ngai ndenge nini nasala po mwana wana abika baage ya oyo akoki kotambola mwana azobima minu te mwana azotambola te azovanda te mwana nazolalisa ye soki nalalisi ye nake wenze mwana atikali ka place wana soki ovandisi ye makolo ezala eboye donc bisika oyo batiaka boye ezozala boye te eza boye donc baarticulation nyonso ya mwana ezovimba mais bakwisi na bamole ezokonda ya ipande ekomaki deya noir edesinaka ndenge kaka koka azalaka wana komela mai abandaki komela soki ameli mai fo ezonga na zolo vraiment ezalaki eloko moko ezalaki mpasi mwana mpena babebisaki mwana kaka na kati ya libumu ya ipane eza na basene nzambe ebele baza na situation oyo yo kutani nango baboti bana bana baproblème ebele baboti bana baza na baproblème surtout puis toloba bamongole bana bango misusu basene nzambe bazobota te jusqu'à présent eza misusu bana bakutani na basituation ya mabe puis aussi na bayebi na biso eza mpe na bato bana na bango bana baprome ebele mais pourquoi souvent basene nzambe kaka basibisaka makambo nyonso tu oyo ya mabe wana baobota te bana ya mabe bana ya baproblème bana yebi te ezalaka nini en fait
situation wana ya kami ko basela nzambe bana nzambe. Nani yango asala masumu te na mokili oyo atombola mosapi. Biso nyonso tu tozali bato ya masumu, yango tozoluka elongi na Nzambe. Eglize ya Ozana efungwami na kati ya Paris, non loin ya Gare du Nord. Eglize oyo ezali eglize ya repentance, ya kokumisa Nzambe, eglize ya komba, ya bapriere ya autorité mpona kobengana monguna mingi mpona baoyo batambola partout, baluka badelivrance babika te, boyeba ete na kati ya Ozana bokobika toujours. Ozana besoin ya intermédiaire te pona komona papa Moïse. Chaque dimanche après culte bokobanda koleka ba délivrance po ete Bible ezokoloba na biso ete nzoto na biso ezali temple na Yesu. Awa na Ozana biso kaka Yesu liboso nyonso na sima. Ozana besoin délivrance bosa na mokili suka nango okobika. Bato bakufa misu bakomi komona, bato ba AVC bakomi normal pona ba directive nenga koya na église nenga kokoma na veiller. Contactez Mama Thérèse Matondo bino moko botala ba témoignage. Na umeli mingi na komela bakisi na lembaki na baki na tiki Nzambe asala me Nzambe ya papa Moïse Makoma asale linga lelo yo naza mwasi esengo business ezotambola avec paix. Bien aimé, soki oyoki partout papa Moïse azali luka moyen olanda ye, luka moyen ozwa likangoli na yo, bato bamonaka te bamoni na misu nanga, bato batambola te batamboli na misu nanga. Eza kutu likambo te ke o bayebisinga nga moko okomona pe Nzambe asalelinga aza pe capable kosalela yo okotémoigner pe lokolanga. Nzamba papa Moïse bisiko zali, je glorifie le nom de Dieu de notre papa Moïse Makoma. Nani yango azokoloba ete Nzamba salaka lisusu te ndenge abandaki kosala na kala. Awa bato babikaka toujours. Nzamba za terminus, Ozana eza terminus. Tango bokoya bokobika kaka. Le 31 août 2025, église na biso fungwami na kati ya Paris. Ozana na Paris. Chaque dimanche après culte, tozana ba délivrance pe ba suivi ya tout le monde ba koleka délivrance. Ba problème na bino mokolo wana ekosila, ba maladie incurable ekosila, tous les problèmes ya bana autiste ekosila. Le 23 août 2025, tozali na veillée ya délivrance, tokobanda na 21h ti na 6h. Biso na bandoki bitumba na bitumba, Nzambe azalaka toujours elonga. Boya ebele, église na biso fungwami nazozela bino na moto. Shalom, shalom, peuple de Dieu de partout, vous qui suivez cette bonne émission, la vérité chrétienne narrative, IPAN, tous les de vous. Là, avec la série continue toujours dans votre chaîne, c'est pas promo des 50. Nous sommes déjà avec Maman Marie Akati, ex-prostituée, Boumba, Tchel, tout bien là-bas, comme nous avons la quatrième partie de la bicho, nous allons continuer la Maman. Nabiso Marie Akati et puis parce que la troisième partie na oyo surtout à cela qui na kati ya libala na ye et akosinga ke aya ko bima pe ndaba libala wana. Alors nous on a suite nango lelo la quatrième partie, ce qui est singa biso bito que la cinquième partie, pourquoi pas pour continuer biso na bino. To pedi shalom et pas maman na biso Monseigneur Nzambe Maman Marie Akati. Shalom maman. Shalom Epa. Voilà, bande ko moni susu lelo mon chrétien à la biso oyo azo sepela na témoignage na yo esi biso eza défi ya makasi oyo pela Nzambe apesi mbela wana ya koleka encore kokumisa mpe kotémoigner oyo Nzambe asali kati na yo. D'accord, merci beaucoup pour la parole. Je vais prier. Amen. Seigneur, merci. Encore, je te bénis. Encore, je te rends grâce, l'homme du Galilée. Merci, Jésus-Christ. C'est toi qui as créé l'homme à ton image. Et qui connais, Seigneur, l'appel de chacun de nous sur la terre. Toi qui m'as connu avant que je ne sois dans le sein de ma mère. Et que tu m'as appelé pour parler de ta part, de ce que toi tu m'as montré et de ce que j'ai vu et ce que j'ai entendu. Que ton nom seul soit glorifié. Que ce témoignage, Seigneur, touche les cœurs. Que les gens qui reçoivent ce témoignage, qui se retrouvent dans la même situation, Seigneur, que la délivrance s'efface. Que les gens changent de cœur, qui se répandent sincèrement. Que ton Saint-Nom soit glorifié. On se recommande entre tes mains. Que l'Esprit Saint nous conduise
Au nom de Jésus-Christ que j'ai prié. Amen. Amen. Bandeko bamono lisusu. Na habité biloba vos amis. Est-ce que là bandeko babenga qui pour la troisième partie pe wapi kotaki libala ba passer komona. Est-ce que zali na moi bandeko babenga qui bazo zope moi idée bazo zope moi ba conseil aussi orientation na on nzamba l'émission comme ba obstacle la vie pour que on puisse appeler au partageons la bandeko lisusu. Oui, Ipan, babengaki ebele bazobenga nazokoka koloba oyo nga na niveau na nga nakoki koloba ka mosala mosusu oyo ya profondeur nzambe ka nde moto asalaka yango nzambe apermettre naleka na baetape wana po ete nasauve bato mosusu oyo base retrouver dans le même cas que ce que j'ai ou ce que j'étais. Voilà. Oyo nakoloba ezaka bana na nzambe oyo balingi Jésus Christ mingi oyo nzambe alongola bango na esika moko boye na kimowumbu moko boye bayebaka yango ke baza na kimia te le côté du monde des ténèbres. Voilà, le côté du monde des ténèbres, il y a une panne lorsque le Seigneur te fait grâce, il t'enlève de là où tu étais, surtout dans les étapes où nous on a traversé. Il y a pour la kindumba, pour la avortement, pour la mabé, on a sali. Et puis au koufi, et puis nous avons zongi si c'est que ils ont la défaite mon nez dans le monde des ténèbres. OK. Alors, la défaite, wana Satan a multiplié la force, tout comme la stratégie nae. Pour na koyeba ndenge nini ya ko lancer pour la deuxième fois. Pour na ko benda yo pozonga. OK. Voilà. Alors, comme je disais dans l'émission précédente, ça a été un choc pour moi. Malheureusement. Parce que je me suis retrouvée dans une église où il ne fallait pas. Okay. J'insiste là-dessus parce qu'on se dit on appelle ceux qui sont dehors païens, mais ceux qui sont à l'intérieur, on se dit que ce sont les chrétiens. Alors, la stratégie vraiment mise en place par le diable, c'est dans les églises que ça se passe. Okay. Ça ne se passe plus dehors. Parce que dehors, on connaît des gens, on les a déjà qualifiés, ce sont les païens. Alors ça se passe dans les églises. Moi, cette église où je me suis retrouvée, je n'avais pas demandé à Dieu si je pouvais prier là. Honnêtement, je n'ai pas demandé. Et j'ai été attachée au service que cette église-là me rendait. Okay. Bon, tellement que cette église, lorsque j'ai tout brûlé, je ne sais pas si je me suis arrivée à ce niveau, j'avais expliqué ça. J'avais tout brûlé, tout ce que j'avais. Je remis tout ce que j'avais comme bien, les boîtes de nuit en question, le numéro de mon compte, la carte, tout ce que je possédais comme bien. J'ai remis au monsieur qui volait avec moi. Parce que c'était le vol de l'escroquerie qu'on faisait, on volait. Alors, je remis cela. Et tout ce qui était comme bien matériel que je ne pouvais pas utiliser, je les ai mis dehors, je les avais brûlés. Et bien-aimés ou mes bien-aimés du monde entier, tant qu'on a tout mis nyonso, on a biloko nyonso, oyo toyebi, tissage, talon, bilamba, chaussures, sac, yako memana maboko. Biloko oyo to monaka oyo Satan ayebisaka mwasi ke soko za nango te, il faut que ne komite ka pozwa. Alors na tumaki nyonso tout. Et ya ipani nazalaka lisusu lelo côté ni argent ni ndenge ya koleisa mwana ni esika kovanda ni elamba ya kolata. C'est ce que j'insiste là-dessus sur les églises et surtout les personnes converties que le Seigneur a touchées. Sachez-le que nous sommes recherchés par le monde des ténèbres. Vraiment, nous ne sommes pas à l'abri. Si on fait une petite faille, une petite erreur, nous sommes déjà sur les bras du diable. Ça, c'est vrai. Alors, ce sentiment-là m'avait pris la place. Le service wa bando rande ngai bilamba ba pesinga place ya kovanda ba komi koleisa nga. Alors ekomaki
sentiment des autres qui place. Je ne pouvais plus décider pour dire je pars chercher une autre église. Alors, ne place Ibonzambe et Kendaki. Ok. Place Ibonzambe et Bendaraki Nangopo, Nzambe Azamo Santo. Nzambe Moutoua Zalaka camarade, Nzambe Zalaka te, Ole Moussou Toza camarade, je peux faire tout ce que je veux et puis le Seigneur sera toujours là. Non. Azana ba principe nae. Oyo soki Hollande les principes wanate, Ozala les sous nae. Alors, moi, j'étais toujours dans cette église, mais je ne savais pas que c'était ma perdition encore, si je peux le dire ainsi. Alors, je m'affaiblissais petit à petit. Mais à l'église, peut-être ceux qui étaient spirituels qui comprenaient que je m'affaiblissais. Mais physique, les gens m'embrassaient. J'étais toujours une vedette de cette église. C'est pourquoi je n'aime pas l'idolâtrie. Je ne veux pas que les gens m'idolâtrent. Vraiment, honnêtement, je ne veux pas ça. Honnêtement. J'ai beaucoup des erreurs, j'ai beaucoup de faiblesses. Alors, il y a Ipan. Quand tu arrives quelque part, tout le monde veut te toucher, tout le monde veut parler avec toi, tout le monde veut être proche de toi. Petit à petit, ok. Parce que nous sommes dans un esprit. Bien sûr. Et aux ans de discernement, c'est que je ne suis pas encore enseignée. Mais tout à coup, il faut ça l'attention et surtout le temps. Je ne savais pas tout ça parce que je n'étais pas encore enseignée ou je n'étais pas enseignée. Alors, à ce moment-là, lorsque le Seigneur me révélait les choses qui se passaient à l'église, c'était une manière de m'ouvrir les yeux pour me dire attention ou retire-toi. Okay. Bon, étant enfant dans la foi, je n'étais pas encadré par les personnes spirituelles. Je ne comprenais vraiment pas encore tant que je ne voulais pas me détacher des personnes qui me rendaient service, qui me donnaient de quoi manger, qui me nourrissaient avec l'enfant. Alors, petit à petit, je me reconvertissais à cette église-là. Okay. Donc, niveau spirituel, nazalaki nango, ezokita. Nakomi komona genre makambo mususu, ndenge baninga bazosala nga pe nakomi kolingana salango. Genre, yamba libala na yo par exemple. Parce que je me rappelle que Salema, parce que je me suis convertie en septembre et le décembre de cette même année, il y a eu ce que les religieux appellent les traversées. En tout cas, moi, je dis ça parce que c'est pas écrit. De traverser. Alors, on était dans cet angou et malade de traverser et le pasteur de l'église était en train de parler Boyamba Mabala. Alors, moi, j'étais un peu assise un peu derrière. Alors, il m'a fait le doigt comme ça, il m'a doigté comme ça, genre, tu ne veux pas recevoir ton mariage. Vous voyez, à cette époque, il y a eu pas, je ne voulais pas vexer. Voilà. Parce que c'est un pasteur qui a beaucoup fait pour moi. Parce que je me rappelle, le pasteur m'a même donné, je crois, peut-être 20 000 francs CFA pour que j'aille chercher les habits à porter. Parce que je n'avais plus rien. Donc, vous voyez un peu ces sentiments-là. Je ne pouvais pas dire non. Et dans l'église, on ne peut pas vexer le pasteur. Même lorsqu'il te dit ce qui est faux, tu es obligé de dire oui. Parce que tu ne veux pas l'humilier ou voilà. Alors, lorsqu'il a dit, tu ne veux pas recevoir ton mariage, je me suis levée. Je suis partie recevoir le mariage, la question. Il m'a juste tapé la main comme ça. Et je suis retournée. Donc, il y avait les trucs qui étaient là. En fait, qui étaient gens qui étaient transmis à ce geste-là. Oui. Okay. Moi qui ne m'intéressais plus à l'homme, honnêtement, lorsque je me suis convertie, je ne voulais même pas qu'un homme me regarde. Je ne voulais pas. En fait, si on pouvait même me couvrir tout, je pouvais le faire. Okay. Je faisais tout possible d'une manière à ne pas attirer un homme sur mon corps. Okay. Mais je n'ai pas compris comment est-ce que je me suis retrouvée avec ces messieurs au lit. Donc, c'était une connexion. Oui. Donc, je me suis retrouvée dans les trucs des mariages. Vous voyez, il y a un truc, parce que la Bible dit que la foi vient de ce qu'on attend. Ce que tu as entendu là, c'est une sémence que tu as reçue. Et ça va grandir au plus tard. Et tu vas voir comment le truc change. Alors, on a continué, place Iwana. Na yeba kitike. Et ça là que sémence, moi, ezoki misanga bonzambe. Na comment on retrouver ma camusu normal l'église, il y a Ipan. Bah comme genre, tu vois, ça la pamphlet, genre, ici c'est pas l'église des veuves, parce que je m'habille comme je suis habillée comme ça. Il faut toujours mon foulard parce que
La Bible nous dit de ne pas entrer dans la présence de Dieu non voilé. Alors, moi, j'étais habillée comme ça à chaque fois, mais elle ne s'est pas habillée comme ça. Donc, à chaque fois, on m'indexait devant les gens, ça faisait l'humiliation. Mais comme je ne voulais pas aussi les vexer à ma part, parce qu'ils ont fait beaucoup de choses sur moi, je ne voulais pas les faire honte. Donc, il fallait que j'obéisse. Alors, je suis en train d'insister sur ça, sur peut-être mes bien-aimés qui se retrouvent dans les églises, à tête d'obéir à une parole que toi, mais ton cœur, tu sais que tu n'es pas convaincu. Et cette parole, tu sais que ce n'est pas ça, mais on est obligé à côté ça parce qu'on dit que ça sonne. Tu na bandimi, tu peux pasteur, tu peux peut-être comité na yo. Alors, na communauté vedette moko boye une église. Soki na komi bato nyonso fo ba yambanga, fo ba embrasser nga, soki bato ya sika ba une église, ba kozwaka ngai ba telemisi nga na hôtel, ba présenter bango, ba présenter nga bato wana. Genre voilà, c'est une personne que le Seigneur, genre, comme si dans l'église, il y a ce genre de miracle. Ok, on a compris. Ok, comme ça, chaque fois. Ouais. À chaque fois, s'il y a de nouvelles personnes qui arrivent, c'est mon exemple qu'on doit parler à ces nouvelles personnes-là pour les attirer. Voilà, pour que les personnes-là restent là. Donc, c'était une publicité. Justement, oui, et ce n'était pas normal, ce n'est vraiment parce qu'il n'était pas de Dieu, en fait. Voilà. Alors, ça, attaque humain, n'a pas de kovimba, n'a pas de se sentir orgueilleux, voilà. N'a pas de se sentir, moi, en fait, genre, je suis important, bon, excusez-moi, orgueilleuse. N'a pas de se sentir importante, genre, je suis quelqu'un d'importante dans l'église, donc quand les gens viennent, tout le monde veut voir Maman Marie. Vous voyez, et là, Bonzambe est ok. Pour Bonzambe, ils sont fragile. Il faut protéger yango na ba principe na yango pour battre. OK. Parce que ya pas ni tout monde en moko na kwei. Mais souvent tozo tala ga place ta to kwei tozo ye battre ke e bandaki bandaka la ko kwea wana. Donc shit ka kande salemi awa oyo moni shit mais soko zongeli makambo oye baka ko kwea ki depuis kala. Ça na bandaka ko landa o malembe. Alors na komi ko trouver makambo susu normal na komi ko cha mesh na mutu. Na komi susu koloba ba oui oyo ezalaki te eloko wana nazoloba ngo nazotubela même temps ntango pasteur wana akweyaka mokolo oyo na explikaka la lèvement ndenge le Seigneur a révélanga. Alors cette église là babetaka lisolo ya lèvement te. OK. Ntango siko na bapesinga micro na lobi ya lèvement kaka micro wana ntango nasilisi bazongisi micro. Yaipan esali 5 secondes te. Na silisi kwa expliquer, na pesi mukongo na ngana vanda. Na baluki na vandi na zaya kote wana na vandi kutu te. Nazo tala bwe na moni pasteur. Monsieur baluki. Maboko ezokende. Pasteur akwei en fait, c'était un événement na telemi kaka bwe nazo tala ndenge pasteur azokende. Pasteur a quoi, pasteur a fait crise, je ne sais de quoi. Oh, on a pas de témoignage. Na donné des choses que pas même 5 secondes de coca quitté. Ce qui n'a tant on a silisi. Ko beta masolo ya lèvement ya lola ndenge makambi ko sali ndenge le Seigneur a yebisa kinga la kisingango. Alors le pasteur a été frappé. Ba memi na bureau na ye, je sais pas par la grâce du Seigneur parce que moi j'étais seulement en train de dire que Seigneur que ta volonté soit faite. Je n'arrivais pas, toute l'église commence à prier tout ça. Alors, peut-être 15 ou 20 minutes après, Babimi Naye, Azongi normal. Alors, le pasteur Wana Aye Koloba, qui est à Moninzambe. Ah bon? Maintenant, et là, on a Zoloba, il y a piège, oh, et ça, les maraplaces, Wana Yaipan, au comme sentimental, même Moutazo Loba Lokuta, Ozo Koloba, que oh, ils ont Lokuta, mais Ozo pensionné, Ozo Lima. Ok. Donc, peut-être tu ne peux pas aller dire au pasteur que ce que tu as dit est faux. Mais na yo, tu ne peux pas accepter ça parce que tu n'es pas convaincu. Alors moi, pour ça la plaisir, na pasteur, ngape na affirma que oui, à mon Nzambe. Ok, pasteur, comment ça lui veut alors la vérité? Bon, en tout cas, honnêtement, pasteur n'avait rien à voir avec Dieu parce que le pasteur là, Azaya, Adam Moussala Nzambe. Vraiment. Bon, maman, ils ont ça les manakati, ya Tonga, ya Ipan, ça n'a rien à voir avec la Bible. Ok. Bon.
nga nazolobela yango parce que par rapport ya nzambe autilisaka akoko utiliser église ata ya mabe kaka po sauver mutu moko boye siko mutu wana ntango oza sauver nzambe ye moko fo tu na ye akoriente yo kende omoni alors bato nyonso bakomi koloba paster amoni nzambe batuni nga tellement que babanda opesa nga confiance genre nakomi nesika nga na banda osola nde na nzambe yango alors nalobi oui c'était vrai pourtant ezalaki lokuta vous voyez toutes ces choses là ya ipani bo nzambe ezokende ezala wana te na affirmer loko wana tike ye azalaki na baalliance ne na babiloko na yo ezalaki nango mais enlèvement eza eloko ezalaki interdit akoki koloba ngo te siko ntango apermettre alo elobama nde siko milimu wana batelemaki bafrappe voilà alors nabandi koaffirme koyebisa bato nazoloba bongo mpona koconfirme sentiment tozalaka nango na baeglise soki batuni yo seke ata nzambe tokomi koboya nzambe mais tozopréféré même kodéfendre pasteur ke kodéfendre makomi ya nzambe alors nyonso wana ya ipani bonzambe ezalaki lisusu na ngai te alors nakomaki combattu l'église bayebisi nga non yo nde moto olinga kobomisa pasteur parce que olobaki ke bato nyonso bakendaki te na lèvement oyo esalemaki l'église wana motu moko te azalaki enlevé voilà toute église était restée mais le pasteur nalobi namonaki ye te alors bango balobi seke akufaki donc ngai nde motu nabomisi lokola nalobaki bongo na kati ya témoignage wana c'est que ngai nde motu nalingaki naboma ye alors j'étais vraiment combattu dans cette église na ndenge mpe bakomeki komenase nga alors nazalaki obligé ya kozonga kosoutenir bango na lokuta wana mpo batika ngai alors tout ça le Seigneur n'était plus là en fait c'était comme si une déception de ma part et j'ai déçu le Seigneur alors nde naye kokoma makambo ya mabalaka ndenge nalobaki kaka na bamoma wana nakomi na bango ema bamabala kuna mabala kuta esalemaka na niveau moko alors mokolo mosusu nzambe azoyebisa nga abengoni makambo ya mokili awa bamabala ezokule asali lokola robinet moko ya mabala ezokule boye abisoko olingi libala awa okozwa babiloko nyonso moto akozala nango mposa awa kozwa mais soki ekomi lola awa okozwa yango te donc tu vois c'est un langage que moi je pouvais retenir et réfléchir na réfléchissa te naye kota na makambo ya mabala na ndenge mpe na explikaki mokolo wana ntango nalingaki frère wana akende ko accompagner nga nakende kozwa mbeto epai ya mama wana mama oyo nazoloba eza mama onga namoni na lola oyo nazoloba ivoirienne voilà non un autre parce que c'était deux femmes ivoiriennes que moi j'ai vu au ciel voilà alors mosusu wana banda oloba ye moto atelemelaka libala alingaka libala wana te ye nde moto apesa ye nga mbetu oyo nga na ye kobenga mobali wana akende koaccompagne nga nakende kozwa mbetu wana alors ntango ye napusani nazopusana pembeni na ye nazoloba ngo nazodetaye mpo esunga sœur to frère moko boye alors ntango napusani mpo nasolola na frère na sentir eloko moko ekoti kati na nga je sais pas si je l'ai déjà dit mais je le répète ndenge esalemaki alors ya ipan eloko nga na sentir ekoti nanga na sentir excitation sexuelle alors j'ai pas considéré ça j'ai senti cette émotion là mais na considéré yango te j'ai avancé na sololi na ye akumbika tozwi tokozwa mbeto nyonso wana je n'avais pas la réelle pensée sur lui or c'était l'esprit là qui était vraiment carrément je ne sais pas c'était incarné ou je sais pas comment expliquer alors makambo nyonso esili ti frère aye kozonga koyebisa nga nzambe ayebisi ye naza mwasi na ye fa balanga voilà nde yango omoni nazobeta sete ya ipani ebele ndenge toza lelo boye babali babasi na mibali oyo ezalaki ya volonté ya nzambe te parce que révélation moko boye to vision o cauchemar moko boye esalema nga na kobenga yango cauchemar parce que satana ayebaka ke tosolola nzambe na bandoto mingi nzambe akomunikaka parce que bato mosusu bazalaka na grâce te ya komona physique mais ndoto nzambe azoloba alors satana ayebaka je wana alekaka kaka na nzela ya ndoto mpo aconfondre mwana na nzambe ntango na ye mobali wana aye koyepa na nga alobi no aloti ndoto ke naza mwasi na ye alors ngai nandimaki mais c'est vrai qu'au début nandimaki na nga te
au début nga na ndima ki na ngate mais après petit à petit na yeko frère kaka na kati ya mutambo wana parce que frère wana akomi koya na ndaku et puis ngai moko pe na komaki tia kolota nazo insister parce que bandoto eza ya ko discerner soko oloti ndoto il faut dans la discernement ndoto soki olandi kaka ndenge ndoto eye oyambi olobi kaka nzambe o discerner te obondeli te okoya kokwea na piège nga na kwei na piège wana bandeko na nga na kwei na kati ya piège wana ndoto ngai pe nakomi kolota bandoto nyonso nga na lota ezalaki symbolique nzambe abandeki kolobela nga ke eza malamu te sikoyo na ndenge ya aveuglement na ndenge mpe bonzambe ekimaki nakomaki koconfondre makambo namoni yango ke nzambe ayebisi nga nde mobali ya libala nde ye wana et pourtant ezalaki piège makasi nde esalemaki et alors naye kokwea na kati ya piège wana na ndenge mpe toye kokoma kobima na frère wana na ndako kaka wana na kati ya chambre wana na explikaki ndenge makambo esalemaki na ndenge baancien bayebisi nga eza important te na confesse yango publique nga nalingaki nasala yango publique nazwa micro dimanche nalobake nakwei na frère intel tosali ekobo parce que ntango yesu aye ofungolanga miso naye komona nde tika voile elongwe na comprendre nakomi koloba mais qu'est-ce que moi j'ai fait bien ebe nga mutu nakimi lisumu na mutu tobandaka oyiba na ye nakimi lisumu kuna nga naye kokonsome lisumu na église bandeko na ngai naye kobima na frère wana na katikati église to frère wana azalaki seki sécurité nayebi te babenga bango banani bato bazalaka soki mutu akwei balokoti ye wana protocole alors ngai nakomaka chante na église yango sikoyo j'imagine ye azosalela nzambe nga mpe naosalela nzambe me tokwei na ekobo alors ngai nalingaki natatola naloba ngo publike wa bato bayebake nazalaka lisusu mama marie wana te je suis tombé dans les publicités mais baancien église wana bayebisi nga non il faut la sagesse nga nazoloba ngo lelo ke sagesse ezalaka te na lisumu lisumu ezalaka na sagesse te lisumu fo kodepouye yango fo kobimisa lisumu mpo ekende voilà maman koto déjà je crois bien bandeko batalaki troisième partie bolandaki nyonso tondeka kende sur ma détail toki tokende moi vraiment en avance par rapport à témoignage okoti déjà na libala boyobana na ndeko bokwaki na ekobo paster atie mosolo na ye bokenda ntina ndako ya libala bobanani alors bosali 7 ans obaki 6 ans 7 ans 5 ans ya souffrance mobali asalaka te mobali ana eloko te pasi omonaki eleki so makasi alors oya kobima ndako ya libala ndenge nini esalaki ke okima mpenza libala yango est-ce que mwana mpe ayaki na kati mibale misato bien kaka mwana moko ndeko ebisa biso merci beaucoup ya ipane kaka ndenge ya ipane atuni question wana nza bapambola yo po je crois que nazongaki mingi nsima alors libala wana oyo ezalaki volonté ya nzambe te wana ezalaki nde ebandeli nde ya souffrance en fait ezalaki nde motambo mpo nazonga mokili alors effectivement naye kose rendre compte ke mobali oyo nakokaki kobala ye yo te nasi koyese rendre compte ke nzambe oyo alongoli nga na makambo nyonso wana oyo apromettre nga vie ya sika akoki kopermettre te nabala libala boye nakomi kosenga ya kolia nakomi kosouffrir na ndako kuna makambo mobali azosala yo seke oza na ye lokola ye aza satana azobundisa en face en fait akomi kosala oyo babiloko en face oyo yo fo sumuka seke na miniti wana okoki lisusu kobatela bonzambe te mutu oyo asali erreur neti oyo ngai nasali omoni ntango tozobomba ya ipane nde esika bamosusu lelo bakufa bakeli felo parce que quoi tobateli eloko wana bato bazoloba non eza intimité eza vie privée mais bato bazokufa na kati eloko wana ebele ya bato base convertir basali bashwa ya mabe satana atindi bato depuis monde de ténèbre baye kobala bango ozala mwasi moko boye esira na lati ye aye lokola mwasi mokristo ntango okomi na ndako akomi mwasi mosusu mobali moko boye alati poso ya chrétien bokutani na église baimpose maboko balobi libala ya nzambe yango wana ntango okomi na ndako omoni yo na ye ekomi satana mobimba alors ngai nakomaki nalobi oyo pena yango oyo te oyo nzambe apesi ngai yeyo te alors ekomaki tozoyokana te eloko moko te tokoki kosala ensemble c'est que ye aza na ye ya mokili epuis makambo ye azo oblige yo osala nazoyebisa bino bandeko ya ipane
soki nzambe wana respectaka alliance na ye na nga te na ndenge nakufa kala na ndenge na bituka mosusu na lifelo. OK. Mobali aza obligé oyo babiloko mosusu babiloko neti basodomi. Ah bon? Ah ouais. Mobali aza obligé. Allez, mon programme. Makambo eza ebele ya ipana. Oui. Vous voyez? Oui, nyonso wana akumbi yo na biloko nyonso. Nazoyi biso akumbi yo boza na mokili na ye. Ah oui. Boza na mokili na ye na mobali wana. Mais bosali nini? Bobali ni wapi? Na église. Esali nini? Bandoto moko boyelo tamaka. Bolobaki nzambe mutalobi ke mobali ya vi na yo nde yeyo. Nzambe mutatindeli yo ye. Et pourtant Satan mutatini mobali wana. Mais maman, et ça avait problème t'es ndé na yoki parce que mon parle pas. Alors oui, moi si sur PC lié mbongo. C'est que c'est la position t'es. Ça les lendengo lingi. Ils ala derrière, ils ala avant. Ça la nyon soit au yolo ça parce que dans moi si nous PC mbongo. Le bandé ba ou balanité ndé comme on a évité. Là avec ces mots pépé si mamboana tout ça. Et peki si ya ipan. Et peki si yango bien ko peki ça. Après pour la lobaki biloko akolia esalemi pona libumu. N'est-ce pas? OK. Eloko nyonso nzamba asala yango pona nzela na yango esalemi. La biloko akolia esalemi pona toli yango na munoko no. Canalisation nyonso. Voilà. Donc na komo zo biloko akolia na komi otongo lango pona tonda. Est-ce que wana eza normal? Eza normal te. Donc lolenge ya kozala na kati ya ndako libala pour tout ça batuma bakute peut-être bien mususu bana bakozala voilà. Na ndenge ya nasima to na ndenge ya kozwa ba sexe boche na munoko eza abomination ya ipan ya mukete parce que la Bible dit que munoko kaka moko ekoki ko maudire te ekoki pe ko bénir te. Azoloba mai ya bololo ko bimaka na munoko wana mai ya bololo na mai ya sika munoko eza wana pona ko proclamer biloko bien. Munoko kaka yango wana to bondelaka. Munoko maboko kaka yango wana to salaka nini tozo bénir na zomona bato mosusu ozo bondela nga bana ngana poza bango maboko. Ba biloko mosusu eza ya kosangisa te makomi elobi balima esalema pona munoko pona libumu. Mais biloko wana eza ya munoko te. Munoko eza soko ozo kotisa eloko na munoko eza oya biloko akolia. Ya ipana. Eloko mosusu ekota na munoko te soki olingo kotisa eloko eza bilia. Voilà. Alors tango tozo eloko oyo esengelaki eza na babisika nango nzamba akelelaki watongaki esalema. Ne babisika wana bobingi intimité. Pona nini tozo couvrir? Parce que eza eloko moko eza en cachette ya ipana. Yango moni mutu nyonso ata soki mutu azo sokola mutu akuti ye brisque eloko liboso abatelaka na maboko ezalaka nini? Sexe na ye ko mutu wana mona parce que eza eloko esengelaki ezala kaka a cachette. Tokoki kozwa yango te totomboli tokomi kolia yango eza abomination eza ya nzambe te. Ngana yebi pasteur wana te eloko oyo ndenge passage oyo yebisi ye. Tango babalaka mwasi ya ipan basombaka mwasi te. Mwasi avant azala mwasi na yo aza ekela munzamba akela ye. Nzamba pesa ba instruction moko boye. Na mwasi wana na muntu wana oyo aza mobali na yo to paza mwasi na yo. Alors ba instruction wana na ngai na mobali wana il faut totosa yango. Mais nzamba yebisaki yo to lobelaki yo à part oza mentionné la Bible. Est-ce que na nzela oyo tamboli kufa na yo kolamuka na yo ba affaire na yo ba visite na yo na paradis. Est-ce que nzamba lobelaki na mombetali secte? Non. Na makambo etali sexe nzamba lobeli ngati na kokufa na nga na kolamuka te na lifelo na ciel. Pour ça la guerre mingi ozaki nomba. Justement. Alors tango aye kokotisa nga na la parole de Dieu oyo tobengi Bible makomi oyo ekomami oyo nga na banda otanga te na komo otanga. OK. Compréhension oyo ye azoteya nga molimo mosato lolenga azoteya yango ngai. Ya ipana. La Bible dit que tout ce qui n'est pas le fruit d'une conviction est un péché. Ozo sala eloko moko boye moza convaincu te. Ozo mi tuna toujours ba question. C'est que ça mabe. Comme eloko mosusu ozo sala ngo avec un cœur ouvert. Tu vois? OK. Mais eloko mosusu ozo sala mais net ozo sentir net kaka. Bon, isingila kina sala ngo te. Yeba yango keza mabe. Vraiment. Yeba yango keza mabe. Ça ta memi ba stratégie wana kaka po acha confusion na kati ya bana na Nzambe. Mwasi wana oyo obali osombi ye na ata kutu soko kosomba ye akozala jamais kelamu na yo.
mutu akela mwasi eza nzambe nzambe apesa bainstruction ndenge elongo bani ekambo wana eza ebele ya ipane peut-être okoloba yango na télévision te ekosala peut-être na baenseignement na bamama peut-être na babisika mosusu eza profond papa tozongi abandi osenga yo voilà abandi kosenga kaka babiloko wana alors kaka ndenge nalobi je n'étais pas encadré et nazoyebisa bino ke ntango nga na bimi na église wana omi ntango nazalaki na église na babiloko nyonso nazoloba bonzambe ezokima ata kotanga bible nakomi kotanga bible lokola lecture ça compréhension justement na banda comprendre lisusu makambo vraiment ndenge esengelaki te nandisike na ebandeli ezalaki soki nazwi nazokoma miso efongwami mais ce que vous pratiquez pe miso bien sûr pourquoi pas voilà osala mo bien ko teki kuna omoni en fait ye mission na ye oh Seigneur waouh merci Aipani omoni satana ndenge asalaka akotaka kati ya mutu omonaka mobali moko boye ntango ayoki azalaki ndumba po boyebi bandumba satana ensenyaka bango lolenge ya kosimba mobali sexuellement ok donc ndumba soki azweli yo mobali c'est pourquoi mobali akimi ndako babiloko ndumba kosala libanda wana mobali kutu akobanda ofika ya mwasi na ye kayebi eloko te et pourtant eloko wana ezalaka piège donc ye neti kaka milimu wana bakoti nde kati na ye aimagine ke azalaka ndumba tokosoko lolenge kutu ekosalemela kuna alors tala kaka abomanga kaka voilà donc nazalaki na kati ya vie wana nayeba te alors malgré nasala oyebi mabala ebele ya ipane ya baeglise ebele ya mabala naoloba ebele ya mabala na kati ya église bato bazosambwa boye na kati ya mabala wana memoire ya divorce eza esu te oui en fait il se rend vraiment compte que akwei nde na motambo ya satana moyen eza esu te sikoyo omona baza na apparence moko na église oyo bakolakisa bato omoni soko omoni ye kaka na église na papa en fait okolula couple physiquement mais oyo bango bazovivre na ndako ya ipane libala eza na ndako te mais na église soki basi banomaki bango bakovandisa bango wana baza basala nzambe mais na ndako vraiment libala eza esu te alors ngai ntango na vraiment okosutuka ozokende lifelo mobateli kaka libala wana mais okufi oke lifelo po ozosumuka tellement tala kaka oza na moto oyo olingi te talaka babiloko mutu wana akoyebi so akona kaka libala po abali yo okosala babiloko wana soki ayebisi yo okosa yo okokosa soki ayebi soki ye par exemple comme je sais pas si je peux dire ça je sais pas trop vraiment bandeko balindisa nga bato bakoyoka nde mosusu peut-être bakotya bakomante nde mosusu moi nga nazoloba mpo ngai ndenge naza wana na lisumu tozalaka na secret te ata sikoyo boye soki nakwei nakoya epai ya ipane nalobi nakwei likobo na motoki ngai mpo na kobatela yango te mpo nayebi lisumu ezalaka poison monene ntango tozobatela omoni ya ipane oza na mobali na ndako mais yo soki ozobondela mobali fa aluka place akokende soki osilisi kobondela surtout ngai na babutu ngai nazalaka motu nalalaka na butu te nzambe apesanga habitude wana ya ipane na butu ngai alalaka te ngai alalaka na moi boye donc na butu naza nde na nzambe nango nayebisaka bato batunaka oyo nzambe alobela ngai lisusu te etu sacrifice nini oyo ozosala mpo nzambe alobela nga pongi ya butu nakatana na yango nalalaka te alors ye soki ngai naza éveillé nazosambela nazomedite nazosola na nzambe tout ça ye azoluka place akokende akovanda libanda tati 3 heures parce que ayebi ke nazosambela soki na ba 3 heures 4 heures 5 heures ba heure ole mosusu ngai nalataka oyo nzambe arevelaka nga makambo de place ya kolala alors ye na nga ezalaki kaka boye tosala boye justement soki nalobi tosambela akosala yango mpa asepelisa nga mais soki natie litoyi ezalaka na mama moko mpe nakomi otya litoyi makambo ya oloba ça n'a rien à voir avec nzambe eza piège mais nzambe aleki makambo nyonso wana makasi alors nakobaki kosala biloko wana ntina ye komona ke babiloko moko ye kosala mole mosusu nakoko enimera yango awa na tele te nde eloko na ye koconfirme vraiment ke soki nakobi kaka na ye honnêtement mabe na okeli felo kwa
alors na ye lisusu kobima libanda na kati ya libala bandeko na ye lisusu nakomi lisusu kobima na mobali mosusu kaka na ndako ya libala sikoyo ezalaki nini eloko oyo na remarkaki oyo eza mpena remarquable oyo peut-être bino moko bokojuge vraiment ke mobali normal ya kosala yango te nga na kokende kobo wana ya ipane ntango na kokende kobo wana soki nazongi na kolala na mobali wana nazongi mobali wana kolukala basu nanga bapratike oyo nazoloba awa nakopratike yango na mobali wana libanda ntango nakokoma na ndako mobali wana akopratike meme pratique donc mobali oyo aza normal oyo vraiment oyo bachrétien ata kutuka ya chrétien te mobali aya normal vraiment alingaki mwasi na ye genre j'étais amoureux de ma femme et que ayebi ke mwasi wana amemaka na mutu kingani et puis mutu yango oyo ayebaki ye malgré tout ça c'est que nazokende na kozonga 1 heure yene mutu afungulanga po aoyebisanga eloko te nyonso wana omoni ye azosoutenir nga na asenfonce na kati ya lisumu wana nabima nde teliwe ekutanga place wana mpo nakende nanga lifelo me nazoyebisa oyo ipani Dieu est amour l'amour de Jésus-Christ et puis la promesse mutu nyonso aza na promesse ya nzambe abungisa eliki ya te nzambe arespectaka parole wana toka promettre eloko na senfonce na bandi kobima ande wana Marie azongisi biloko nyonso yo mutu oyokaka soni siko eske ndenge bato basi bamoni nga boye kosala ndenge nini ngai eyo lisusu nazoloba nazongelaka pantalon nazongelaka tissage nazongelaka biloko nyonso tu nakomaka kobima kaka bisika wana esika nga nakoma te peut-être eza boîte de nuit ya ipane mais bara na ye kokota lisusu na meli lisusu masanga eloko na mosusu nasimbi te eza cigarette nde na fume te sika nazongelaka lisusu nakomi supayenne mais nakati ya ndako omoni ebongaka te mobali moko boye azopesa balwa moko boye genre chez moi tu ne rates pas telle heure tu vois donc tu koza libanda moi kobanga moko esalaka ah non voilà no mizongaka nanga abobali nanga alobaki alors ndenge bande komela mpe masanga libanda deja olingaki mpe mobali mosusu libanda oui bien sûr mais yango kasi nazoloba no bien naloba yango bien te mobali yango bokutanaki wapi mobali wana kaka na kati ya pasi wana bandeko nanga sata nazalaka na bastratégie na ye omoni pasi oyo nazoloba voilà wana batango wana nga alliance na mosapi osali adultère bien sûr yango kasi nazoyambola babenga woni koyambola voilà yango kasi nazoyimbola nazolobela yango ke nasali adultère kasi te ya ipane nabimi na mobali mosusu non peut-être kobima wana eza on comprend pas bien naki kolala na mobali mosusu libanda voilà yango nakobima kaka justement alors na kati ya bapasi wana mama moko boye kaka na kati ya quartier azalaki mama moko cool et tout ça kaka ndenge nayebisi bino awa ke non yesu ayebisi nga nationalité congolaise que je le garde que je ne change pas ma nationalité alors mama wana batango wana nazalaka ata na mokanda moko te mama wana aza gabonaise ayebisi nga alingi asunga nga batango wana pasi ya ipane mama wana kolia ye moto abanda opianga azalaki na petit frère na ye moko boye petit frère wana paye kutu ya suka mais azalaki kitoko physiquement za loge ya mobali oyo mwasi nyonso fo alinga ye alors je moko esalama mokolo wana mama wana alingaki aadopte nga pour la deuxième fois tandis que nga nzambe ayebisi nga omoni ntango tokweyaka na lisumu ya ipane tokomi koanormalize biloko mosusu eloko oyo oyebi ezalaki normali te lisumu ekomema yango okoma sikoyo koloba non c'est pas voilà eza na ndenge ya mabe te tokomaka koloba bongo soki toliede ya mbuma wana ya lisumu alors eloko nga na kondane lobi nakomi sikoyo kolinga kondima yango mpo na pasi po epa na biso kuna bakangaka soki oza na mokanda te na moi boyo ozokende wenze police botelemi moto moto alakisa carte nga carte te wana omoni ntango wana sikoyo telema ke bonzambe ezalaki lisusu te naza lisusu na kondima te ke nzambe akosala ngolu bakanganga te nakomi kotamba na bomoto alors baye kopropose nga eloko wana na ndimi mama wana alobaki tokende nde na petit frère na ye wana avant kutu na pose misu na epa na ye mpo tokwea na lisumu azali kaka un frère kaka boye aza peut-être mokolo nanga peut-être ya ena alors tobanda osolola na ye bien tu tozalaki vraiment beaucoup proche plus que na mobali nanga mpona mobali nanga tosolola mpenza te en tout cas boyokani eza mpenza je sais pas si je peux appeler non il y a pas d'affection en fait
Il n'y a pas d'harmonie, voilà. Il n'y a pas d'harmonie dans un couple, voilà. Il n'y en a pas. Genre, tout le temps, ensemble, causerie. Ce qui est quand on dit causerie, tu alors, quand on a un petit frère et maman, c'est que y a un gars qui est sur la net, quand on va l'aider. Alors, on s'est rapproché, Minginaye. Mobali alinga qui était là que ça la papier, mais à l'oba qui est en côté. À ça, on a probé en trahison. Et là, on a tombé dans mobile. C'est ça, j'ai au mobile, on a commencé parce qu'il a expliqué à la des chrétiens. À la qui juste dans la église, à la la sécurité, tout protocole, mais vraiment un chrétien converti, à la qui a eu toute ma conversion. Alors, quand la salle j'ai wana ya ipan, j'ai une discrimination, je suis étrangère. Et que maman wana linga sa ilanga papier nationalité gabonaise yé asepela ki nangote c'est que pour na yé lolenge na saleli kuna na ndaku na yé na za lokwa na moumbo moko boye je peux pas sortir parce que on a dit le chrétien ne divorce pas voilà et yé abandaki ko sepela te porte moko boye fongwama pour na bima na kacha moumbo wana parce que ayebi que soki na za na mukanda moko boye quelconque je peux sortir du pays donc yé abandaki ko sala nyonso makamba ba papier simba tenata nazalaka sans papier alors tango je wana esalemi na ndenga kuku na yebi yango te frère wana nde mutaye obenga nga pembeni na yebi ke tumano sola ne bien ayo konchenga yebi singa sœur na linga ko mingi mais honnêtement ndengo zo souffrir boye ezo sala nga pasi mobali na linga kayote bon ayebi singa ba biloko ye atake paye alobaki tala loko esalemi nde yango esali ke ba bloquer nga na yo poto kende na village na kesali silo mikanda alors tango na yo ke loko wana ya ipan akanisa ke ezalo kuta parce que nazala mutu moko ndenge ndolenge nzambe asali nazala ka barrière penser na mutu te na ndima ka o mutu alobi et lelo na Kinshasa c'est comment poser nga beaucoup de problèmes parce que mutu soka yebi singa on va faire ceci moi je crois à ce qu'il a dit ici les gens ne respectent pas la parole alors tango ye tobanda kozala na ye nga na bando je dirais que il ne peut pas me faire du mal là nyonso wana miso na ifungwa mite na bando lo bakero bana ko sala nga mabete tango siko frère wana yebi singa tala ndenge mobali na lobi asali ye mutasali bona lobi jamais to swani na mobali wana tango na kena. Pas question de vous tergiverser pendant vos longs et courts séjours à Kinshasa, la capitale congolaise, en famille, couple et singleton. Le meuble EMA met à votre disposition des appartements répondant aux normes internationales, composés chacun d'un salon VIP, de chambres à coucher, salle à manger et salle de bain, ainsi que de cuisine, tout équipé. La connexion Wi-Fi en permanence. Pour les problèmes de coupures intempestives de courant électrique, un générateur disponible pour alimenter ces bijoux. Notre adresse, avenue Balinga, numéro 9, Yolocide, commune de Kalamou. Pour plus d'informations, plus 44 74 66 38 44, plus 44 75 39 90 053, plus 243 82 31 46 488. Chez Emma, c'est les conforts. Natuni ya wangani natuni plus de 4 fois aye kondima nde mukolo wana nde tobima na garçon wana oui parce que tango alobi eza ya solo ye mutasali je wana na supportaki yango te na bengi ye tokutali na restaurant mukolo wana na leli na mapeka na ye na expliquer ya comme lokola para nanga
toke mobali azalaki nde sikoyo ye. Alors tu tobimi ensemble na ye. Le même jour. Oui, le même jour wana toke tofuti hôtel. Alors voilà, femme mariée avec l'anneau hein, ya ipan, avec la bague. Moi na longoli bague te parce que na divorcé non nga na divorcé na ngate. Mais na longoli bague po bague est l'autre côté en fait. Et ça bague te mutesa la mutaza la mariée. Et puis na dit ba révélation belé si bague, c'est pourquoi. Alors voilà les amakamoto to lobiango lelo te. OK. Voilà. Donc na bado mana mobali wana ya ipan na bague na ngai. Na bado lo wakutu bague wana na pesi ya alati. Likangu wana. Oui. Jouer quoi? Donc na ye une heure ya fongoli porte a lobelo côté. Ata soki na ye na zo yebisa ye ke na wuti ko bimana na bomi kombo na ye. Na wuti ko bimana mwana mobali wana. Ya lobe esa le lokote. Oui. Alobe esa le lokote. Nyonso wana oyebi lisumu ekangaka mutu miso molimo comprendre te ke bazo enfoncer yo. Oyeba kutu te ke bazo sakana nde na yo ya ipani oyeba te. Mais c'est comme si dans ma Côte d'Ivoire, Gabon, c'est césarien. C'est lokote na oloba ke c'est lokote. Moi c'est libala là. Da koya pa la lisumu mbali na ye mwana. Bien sûr. Et c'est un problème te. Voilà. Mususu ya libanda. Ngana ye lisusu kwa avorter mwana ya mobali wana kaka na ndaka libala. Oui, ya ipani. Na ye lisusu ko boma lisusu mwana wana na ziziemi na ye seke libala nde na ye akobaki kwa ko ndeko na nga moko boye échantillon kaka. Donc bozo mwana siko babiloko oyo Satan aza capable ya kotia en place pour ka ame moko boye bunga ekende lifelo. Yango moni nazo panza ngo ya ipani nazo bomba eloko te po nga na kobomba lisumu te lisumu ya poison na obomba ngo te. Alors mobali wana ayebisi nga no ndenge eza wana il faut na sona mobali na yo mobali na nga alingi kosona na ye te c'est comme bango mibale c'est comme si spirituellement bango mibale bayebanaki. Oui spirituellement bayebanaki eza lokola jeu moko boye babimo yo kende na pesi yo passe ezalaki bongo alors mobali aboyi kosola na ye. Alors nakobaki kaka na molimo wana vraiment natiaki babaya na loketo babenga yango mayaka voilà nakomaki kotya mayaka vraiment batonga na kutu soko okutani nanga ya ipani oh là là. Omoni siko Satan ndenge asalaka nyonso po adindisa témoignage na potopoto. Ikenda. Vraiment elimwa. Siko après babiloko wana nyonso tout on a loba po vraiment ezebele. Bandeko bosala attention. Bon fongola misu kaka na kati ya couple wana oyo bozali. En fait le truc c'est que au divorcer ça na solution te. Parce que Nzambe a considéré qu'alliance c'est oui yo lobaki wana. Nzambe asignaka ngo. Eloko ekangaka mutu a divorcé te eza epa ya autorité te autorité ba Nzambe te pour ezaka ya papier bo signaki nde bokende ko déchirer yango mais epa ya Nzambe wi wana eza gravé nde ya ipani wi wana nde omonaka ovandika wana pona wi siko attaque mwana na Nzambe telema eloko ta bibundeli na yo matela siko molimo wana zala siko dominer yango siko zala likolo. Mais soki kaka ozotala kaka lolenge makambo zotelema na kaka ndako ya ipani okokufa wana okeli feli. Po batango nazo expliquer wana nazaki sous chrétienne lisusu te. OK. Ye moko kuta komi koseka komi kochola mais yo mutu Seigneur. Yo mutu olobaki keno Nzambe asaleli yo okutani na Nzambe okufa ko oseki siko yo okomi su boye ndenge nini. En fait, tu vois comment c'est une manière ya humilier Nzambe à travers biso bien sûr. Pour na mosala onza basala ki kati nanga wana ezala saboter. Voilà. Satan na mosala na eza ko saboter mosala ya Nzambe. Alors soko bombi ye soko bobateli ye ya ko continuer ko détruire yo mais yo zo batela ye. Ye azo sambwisa yo parce que yo zo sambwa mais ye azo yebisa yo ko lobate. Yo ko bateli ye mais yo ozo sambwa ye azo sambwisa yo. Alors on a comment vraiment ya ipani mutu mususu. Na lobina bimaka na libara na divorcer. OK. Alors tokendaka tribunal. Tokena tribunal kuna babengani biso na tribunal. Oui. Babandoko ya babato nyonso tout tango ba monika ke longi na biso toko. Oyebi ya ipani muto balobaka za oin de l'Éternel bo sarana na yete. Akozala ta na kati ya potopoto wana Nzambe ayebi kaza na potopoto ayebi ndenge ya kobinda ye mukolo mususu
babengani biso na tribunal ya ipana na kabwana kaka na mobali wana comme ça nazala na mobali wana kuna omoni buzoba. OK. En fait les sumu eza buzoba vraiment na oloba eza ça dans mona biso bakizengi en fait. Non oza zoba quoi vraiment oza mayele te tango okoma na ba niveau mosusu onde oloba wana ça dans la sakani nde kaka en fait mais Yesu nanga za likolo ya biloko nyonso wana. Amen. Ye mutaye bakandenga valoriser kanga aye bakandenge nini esika azokende na ngai pe nga satana kozwanga te na okeli felete nga na okeli felete musala ya satana ta moko te na kobomba. Alors ye azongi surtout l'église wana akiko yebisa bango kuna bakayebisa ye meno oyebika aza mopaya bande kone mie chez soi et pas na nga na yebaki na bandeka ko lemsiko moyenne ni na sala ya ipana pona bima na gabona ko makongo azata na mukuna ko bima te soko za na muka esika ko ba ko kangelo biende yango wana. OK. Ko za na mukanda te siko sala kindenge nini po yawo ya kindenge nini osali magamunyo so tuka za na mukanda te ndenge nini siko omoni ne sala makit na balisa mukanda ya ipana. OK, yango ke supu ngino tuna ça a travaillé à tout le connaît sa place et pourtant na Gabon tu ne peux pas te marier tu n'as pas la carte de séjour si tu es étrangère ou étranger. Mais nga na bali sa carte de séjour na bali sa mukanda la tourate na so biso ba compliqué donc on ça tena toke azo biso accès moko boye gens point compliqué to ya ko tika libala wana te parce que mukanda ezati donc accès nyonso vers na bali vite fait. Donc na kangami na Gabon na sambo na komi on se sentit vraiment causé par na yote. Oh non, je suis fière d'être congolaise. Je suis très fière d'être vraiment d'être de ces pays en fait. C'est un pays tokoye ba valeur nango kaka soki to bimi libanda. Alors esi kanyo tona kokai ko luka lisungi na zoate ya ipana. Bisi kanyo tona kokai ko ndata avocat. Explication nazo pesa comme si eloko moko ezo zwa na mutu ya avocat wana omona ka avocat wana siliki. To sisi musalati. Alors na yeko abandonner. Ata soki on a après dès na yeko comprendre ata soki na divorcé qui physiquement mais spirituellement je suis toujours mariée on a loba qui oui alors mokolo oyo yeko salema oyo lelo ngai mari na telemi wana nazolobela lelo pona bima na kati ya adultère wana nyako malelo ke nazoloba nazongeli ndenge na lateli ezaka angolu peut-être mosusu bakoloba ngolo yango mpona nini ka ye wana ngai te wana ye nde fotuna esalama ndenge honnêtement donc kaka ndenge nazoloba ezalaki na pasteur moko oyo nga nalandaka kuna nayebi kutu te ezalaki sere moko nga nayebi kutu te atindelanga lie wana na sur Facebook nde nalanda lie ya pasteur wana prophète wana aza awa na Kongo na biso azaka awa na Kinshasa alors ntango atindelinga lie wana nalandi comme tu as internet na ndaku na tiango na télévision genre biso tozolanda c'était un dimanche à Ipan alors wana na basili na nga na tie na biloko atuka nazalaki de ngai ya kala alors na bandaki ko kombola ndaku émission wana tope kill tezoleka en direct ezalaki na couple moko oyo bango pe mwasi azalaki na kati ya adultère abombelaki mobali aboti mwana na kati ya libala wana. Alors mobali azui maladi kaka pona secret wana spirituellement mobali aza attaqué akomi obela batamone na hôpital nyonso azobika te ne bamemi ye pa ya prophète wana siko prophète wana a dévoilé secret wana ke eza mwasi na yo nde asali adultère nde yo okoyi maladi wana eza maladi hôpitalité pe vraiment par la grâce du Seigneur kaka mokolo wana mobali wana abika maladi wana mokolo wana. Alors mokolo babande ko réconcilier bango moi si fa la vérité et moi no bazana ya azana mwana ya papa wana te ngai siko na telemi na kombo nazo landa événement wana na comprendre te ya Ipan nazo répéter maloba babande ko faire répéter mwana mwasi wana ngap moko pe nazo répéter ka maloba wana alors mbala moko tango pasteur prophète wana bandi ko sala délivrance na mwasi bafukami na se retrouver ngape na fukami mukolo wana maloba wana mwasi azo répéter ngape nazo répéter lokola mwasi wana alors délivrance c'est salama na télévision
Alors au nom de Jésus oya salaki na ndenge mai oyo ya bwakelaka mwasi wana na réagir. Molimo ezalaki kati na nga réagir. Nayoki mayako ezalaki kati na nga ebandi kolinga ngai ebandi kosala neti ezofina ngai. Mayaka wana etelemi ebandi kotambola kati na nga ezomata ti na kingo seke nakomi kobunda na mayaka ya ipani. Na ndenge mpe par la grâce du Seigneur mayaka wana eye kokatana. Délivrance esalema mokolo wana naye comprendre natubela mokolo wana nayebisa mobala yango nayebisa ye te po ye azokoa aza kokoa na nyonso eloko na molosa ya kobombama ezalaka te. Alors naye koloba nakoti sikoyo mokolo wana nde nakotaki sikoyo na repentance mpona bima na kati ya buzoba wana. Alors ya ipane nasali 40 jours nalobi soki moto akufaka nga mpo nakufa. Comment est-ce que nako kokoma na niveau wana lisusu ezaki nini nde place wana nde nzamba ye oteya nga mobali wana aza nani? Wana mobali oyo ya libanda to ya ndako? Ya ndaku. Okay. Oui. Nayebu ubutaki bana combien c'est? Toboti nayeba na mibale. Mibale. Ouais. Et j'ai un peu problème à mwana moko alekaki na mwa problème bien ndenge nini parmi bana babuti mibale na papa wana ya Gabonais. Oui. Nabotaki bana mibale na ye mwana ya liboso toboti na ye abimi bien. Oya mibale. Wana mwasi to mobali? Mobali mwasi. Nabota na ye ka basi mibale. Okay. Alors et pas nazui problème nazui semi ya mwana wana na kati ka ya passe na kati ya misère wana ata ya kolia ezozala te. Nazoloba kolia ezozala te par rapport ya gravité ya souffrance. Okay. Mais kuna na gabo biloko kolia eza nango voilà ata soko za nango te ba kopesa ka voilà mutala la nzala te. Mais passion wana zalaki nango ata bilamba fo ba pesa yo mazo benga na banda ko sika mboka kofuta ndako eza isusu te. Na zemi alors zemi wana na âge ya 4 mois nazo bunda na batu baol botolanga mwana wana nanu na kweye ekobote wana naza nanu nazo batela bonza be ngana mobali tozaka moko te soki nazo bondela mobali abimi libanda. Okay. Soki nazo méditer parole de Dieu surtout soki nazo bondela mobali nanga azalaka wana te. Alors batango na yo koya bomoni kaka ndenge azalaka ozo remplir ba devoir conjugal bozo bima ensemble ata mobali na yo mayo pimele nzoto eza te. Alors nayo kozwa zemi wana bayo botolanga mwana na libumu na bunda na batu kaka bataya ba prière wana ne na bunda na bango mais babotolanga mwana na santa penda ke babimisa eloko kati na ngai. Non eso mende nini wana komi zemi 4 mois. 4 mois. Oui. Baye ko arracher moi. Voilà, baye ko arracher mwana ya ipani ko arracher mwana nango spiritualité ya ipani ko za la spirituelle eza na ko eloko moko eza physique même le spirituel parce que mutu soki spirituel ma basi ba lié yo physiquement au côté ma physique te. Donc bazo zwanga mwana tozo buna na basi batongo bazaki basi mais nza ba permettre te na yeba ba mobilongi. Okay. Donc basimbi pena ba bendi siko ndenge ba bendinga na gangi koganga nga na ganga ke bimiti na libanda ya pongi yango. Sandoto. Voilà. Mais na simbi po douleur wana na sentir yango tina physique na yoka passe. Alors ekomaki neti kaka zebe linge bima ba biloko mwa bongo mbonga ta okene na hôpital ya ipane ezalaki te. Kaka ngolu kaka ya nzambe mais na yo satika ke mwana za kobondela kaka et tout. Alors na yo kobota mwana na 9 mois après naboti mwana bimi moins de 1 kilo. Ah bon? Mwana bimi neti 900 grammes, je sais pas. Prématuré. Voilà. Après m'a tiré mais m'a tombé na lingala. Voilà, juste maman tombé, voilà. Mwana bimi li tombé. Mwana sexe exact. Ah bon? Mwana gorge, moni tango to fongola monoko eloko moko ezalaka na voilà. Eloko wana ezalaki te. Mwana soko otali mabele ezalaki te. Oui. Babiloko ebele ezalaki te. Alors tango mwana botami basalinga césarienne kuna bakanginga na hôpital wana moko kofuta hôpital ezate. Nazalaki na assurance te. Nazalaki na mukanda moko te. Na mon Dieu. Sata na yebi konyokola mutu.
non eloko sala ba mutu aluba eloko mo dingo ya benga ketala eloko moko etambola ka boye voilà eloko juste ba yango bimisaka maloba poto yoka alors eloko wana ezalaka te mwana soka azolela ozoyoka te mozomona mwana azofungula munoko tango nga bakangi nga na hôpital mosusu mboka kofuta eza te mwana bamemi ye na couvreuse bamemi mwana na couvreuse mutu akokengela mwana na couvreuse aza te nga para te ndeko te mutu te mwana atikali kuna ye moko siko eloko esali ke mwana wana ezala confusion te peut-être ke bachange mwana nzambe asalaki ke mwana mosusu azala te kaka nga moko lere wana naboti ka nga moko ntango mwana batindi ye na couvreuse wana mwana na couvreuse mwana mpe azalaka te azalaki kaka mwana wana ka ye moko alors ntango naye kobima hôpitali nake natala mwana ya ipani nazolela mwana oyo nga na nyokomi bapasoli nga mpo babimisa mwana ata 1 kilo ekoki te oui naleka na césarienne bana nyonso mibale naboti bapasoli nga bakomba ya ndenge wana seke bazozela o ndeka place wana mokula kobota nde bazozela alors nake kuna nabimisa mwana bayebisinga mwana fo azala 3 mwana nayebisi bango na mboka kofuta bino te mbongo kuto tofutaki mpo mwana abima eza kaka bafrère moko tobandaki kopartage parole na bango na ndako wana église te tokutani kaka topartage parole donc bakomaki basœur na bafrère bango bato basali cotisation nde bafutaki quelques jours omwana azalaki na couvreuse wana so mpe 10 jours alors balobi mwana fo asala 3 mois mpo mwana aza formé te balobi biloko wana eya kobotama na kati ya couvreuse nga nalobi naa na mboka kofuta bino te nazozwa mwana wana babi mwana wana ata soki obimine awa kaka na portail soki todébranche bamashine mwana opema te akufela okaa awa nga nalobi soki akufi nakundi ye bopesa nga kaka ye na mema ye nakende na ndako ya ipani kondima wana kaka ko bapesi nga papier na signe balobi bo responsabilité ya mwana soki akekufa po kuna polisi elandaka te papier wana abimi na mwana na ndako nde esika na ye komona biloko nyonso wana mwana aza na gorge te aa na sexe te mwana sexe ya mwasi ezalaki plat eloko eza te ata je sais pas si je peux expliquer tout ça là alors natikali na mwana na kati ya ndako wana nzambe abandi kolobela ngai ndenge nini nasala po mwana wana bika bien aimé na mema mwana wana ya ipali na ndako na couvreuse te mwana azoko kopema te me nazali na ndako nzambe ayebi akobika apesi nga badirective ebele oyo mosusu nakoki koenumere yango awa te mpo na temps nabandi kolanda kaka oyo abandaki koloba 3 mois après mwana fongwami nyonso wana gorge ya mwana ebandi kobima mokie ekomi sikoyo soki azoloba soki oza place besa wana ya vert ezali soki azolela okoyokaka meme mais na se makasi alors mwana wana abandaki kosuba te po je sais pas si je peux dire ça clitoris ezalaki te azalaki plat donc boyebi ke basubaka na clitoris na basi ezalaki nango te donc ezalaki pasi pa suba tokende na hôpital babisinga fo baopere clitoris na bi jamais bokoopere te nazoyebisa bino nzambe aza atosaka aliasi na ye kaka ndenge balobi ye azalaka na nsima ya maloba na ye po akokisa donc soki ye alakaki yo kaka ke non nga na yo toza boye ata satana amemi yo soki wapi soki ndenge nini nzambe akolonga kaka alors nabandi kokotana na mwana wana ti mwana akomi na baage ya oyo akoki kotambola mwana azobima minu te mwana azotambola te azovanda te mwana nazolalisa ye soki nalalisi ye nake wenze mwana atikali ka place wana voilà donc bapesi donc kisimbi quoi nako koloba kisimbi alors nabandi koloba kaka na nzambe na mimo Seigneur tu m'as pas dit ça nous deux on s'était entendu mais nayebi ke libala onga na bala eza volonté na yo te sindi désobéissance nasengi bolimbisi mais yo oyebisaki nga te ke punition na nga okopesa nga mwana nde ya kizengi ou mongol mwana ya ipani akomi sikoyo kovanda wana soki ovandisi ye makolo ezala eboye donc bisika oyo batiaka boye ezozala boye te eza boye donc baarticulation nyonso ya mwana ezovimba mais bakwisi na bamole ezokonda ya ipani ekomaki deya noir edesinaka ndenge kaka koka azalaka wana
Ah, yes. C'est vraiment une ngolu, hein, ceux qui aiment la position bana. Ah, non. Ça, t'as la rabiso kaka. Oh, na oloba, oh, hey, bana na nzambe ya solo. Oh, ba se convertir na nenga solo, oh, nzambe asala ngolu. Baza na komba wana na bana. Bako témoigner yango bako loba. Bango moko ba yebi, ata soki balobi yango te l'émission, mais bango moko kati na moko tango boyo ke émission oyo. Bazo confirmer que bitumba ya bana na nzambe ezalaka ka place ya bana. Encore une chose, surtout plus na bana ya liboso bana mabota maka ya liboso remarque na libala oui nyonso na libala eza même ata na libanda ezalaka koma mobimba oyo bapaka wana bamonaka komona yango epi bana wana bazalaka kombati toute sa vie il faut akende mpena momeme na orientation moko malamu soki omemi te momona bana liboso ebele ebele bababoyu bana bango makambo kitoko te mwa liboso omona deuxième nde ayema ye le deuxième nde parce que bana liboso bazalaka toujours kombati botiaka bango plus na mabondeli nzambe akosala ke azala normal lokola ye moko ndenge atindaki ye voilà mwana akomi kovanda mwa ndambu soki otikela position atoki wenze otika wana wana komopise déjà oui wana soki akomopise me namonaka te namonaka soki natie couche namona emouye wana nayebi kazopise ata komela mai oui c'est que ebandaki déjà kose forme libanda kaka tozonga na couvese te komela mai abandaki komela soki ameli mai fo ezonga na zolo vraiment ezalaki eloko moko ezalaki mpasi mwana mpena babebisaki mwana kaka na kati ya libumu ya ipana me nzambe atikaki mwana wana botama mpo gloire na ye se manifeste po soki esalimi te lelo nalingai nalobela yango te ya ipana lelo nazosunga mutu oyo le mosusu aza na kati ya position wana lelo donc biloko wana nyonso te ese forme gauche ya mwana ye kose forme na ke mokuse po peut-être mpo na temps mwana déjà tokende 3e année nde nzambe aye koyebisa ngai offrande nini efale kosala yango bosakanaka na offrande te eye nyonso wana naoloba wana ya ipade ebandi kobima bandi kose forme oui ebandaki kose forme non wana eze kose forme au fur et à mesure peut-être na ba 8 mois nde sikoyo ebandi sikoyo kose forme ata gorge wana esalemaki peut-être ate 1 année ou 2 ans nde ekomaki ke azolela mpena oyoki ke mwana alelaka azolela quelque part parce que batango wana surtout fona azalaka ya proximité parce que soki azolela na oyoka te munoko kaka nde ezofungwama me mongongo ezobima te donc malembe babiloko nyonso wana ese formé ntango akomaki na je crois age ya peut-être 2 ans ou 3 ans toye kokende nene hôpital mpo na clitoris parce que kosuba ezalaki kaka pasi omona kaka otiki mwana boye me ozomona neti mwana azobunda na masumu ezobima te toke lisusu na hôpital bayebisi biso clitorisi eza ya kokangama foto tosala opération nalobi te naboyi nanga alors lelo clitorisi efungwama yango moko yesu asala mosala ye moko mwana lelo azosuba mwana lelo azoloba mwana nanga azalaki miwete seke peut-être azoyoka mpo nayebi te soki abanda oyoka mais ye abanda osala basigne akoloba te vraiment ezalaki mpasi soki omoni mwana ya ipana nayebi te eza douleur moko boye oni bamango bana oyo bana baproblème bana douleur moko na kati ya mitema okomprendre te yango mwana azosufri bongo mwana azolinga aza lokola baninga mais azokoka te mwana aza na batu wana mwana azorape mwana azokoka kutu korape te aza kaka na kati azosala kaka na bafesi boye non c'était douloureux akomi na 6 ans lelo akomi na 6 ans abiki abongi nakanisi nalakisaki yo mwa quelque photo nakotindela yo bafoto mosusu seke nakoloba na bana na ngai nyonso mwana aza kitoko lokola mwana wana azalaka te aza mwana moko tala nanu eloko ya modele wana nzambe azoyebisa ngai eloko eza kati ya mwana oyo babundisi depuis na libumu oui nde eloko wana nde babundisi mais yesu alongi alelo akoma okende classe lelo akoma oloba lelo akoma oloba akoma oke ekole akokoma na ye donc aza na ye okoyeba te soki nabeti lisolo te mais maman Maria Kachi c'est vraiment remarque autour de ça eza na basene nzambe ebele baza na situation oyo yo kutani nango
aboti bana bana ba problème ebele. Oui. Aboti bana bazana ba problème surtout puis surtout ba mongol bana bango misusu ba sene nzambe bazobota te jusqu'à présent et là misusu bana bakutane ba situation mabe puis aussi na bayebi na biso. Ouais. Ils appellent un bateau bana na bango bana ba problème ebele mais pourquoi souvent basene nzambe kaka basibisaka makambo nyonso tu ya mabe wana babuta te bana mabe bana ba problème bana éviter ezaka nini en fait situation wana ya kami ko basene nzambe bana nzambe tandis que ba bele bana mabe bana bakisi mais bana normal. Merci Aipan. Merci pour la constat ou question. Eloko na koloba eza bitumba oyo bana na nzambe bazalaka na bana ba vrai bana na nzambe nazoloba bato nyonso tout po mutu nyonso amona na nzambe lelo mutu nyonso akendaka église asambelaka azalaka soki ndenge nini atuka nalobela bato wana te nazoloba ba vrai enfant de Dieu oyo baza touché par le Seigneur converti réellement baza combattu et ba combat na bango eza ba combat ya mike te ezalaka ba combat po tango bato wana nzambe arachaka bango na monde ya molili wana monde ya lifelo wana monde oyo ya ténèbre bazalaki condamné ya kokende lifelo kolanda satana na ye na lifelo yesu akei arrache ye na maboko na ye alors ye kuna akangi maboko te surtout soki ozalaki mosali na oyo ya bien mosali na ye ya kitoko lokola ngane na bandi osali ya satana kitoko donc élément modèle wana ye akoperdre ye kaka boye facilement te akomultiplie ba effort mpe bakomba na ye ekozala bakomba neti ya bato mosusu te ya ye bakomba ekozala ya minene ya makasi kutu soki opesi motu mosusu akobwaka nzambe oui yango omonaka bakomba wana mponga mpe nayebaki mpe te ke basali aza yo mosusu baza kombati mpe kota bana ngai na bana okanisa neti kaka eza kaka ngai mais naoyebisa yo kaka place wana nde satana azelaka eloko nini yo okobimisa na monoko contre nzambe na yo omoni ntango okomona eloko modele wana neti kaka oboti mwana mongole ndenge mwana nga azala ebongo tu vois okoya koloba mais oh Seigneur pona nini pourquoi tu m'as fait ça tu ne peux pas me faire ça donc okomi koloba ba biloko moko neti okoma condamner nzambe mais nazokumisa nzambe parce que depuis que mwana nga azala ebongo bato babanda ekoya soki moto amoni olie kutu nayoka mabe ngane moto nazo exhorter motu wana quel Dieu ne ment pas nzambe ayebisanga jamais que nakobota mwana mongole alors mwana wana ozala ni mongole te aobonga kaka liloba na bana oyebisa ngo bato soki na Gabon soki oke na Gabon na quartier na ngai soki otuni mwana na ngai wana ya suka bato nyonso bayebi histoire na ye et puis mutu na mutu azala na kombo abengaka ye par rapport à miracle esalema na vie na ye si lingolo na yebi so bato nyonso mutu na mutu aponi kombo soki amoni kaka toi vraiment tu t'appelles gloire de Dieu ngai nzambe ayebisi ngai abenga mwana wana triomphe nabenga ye triomphe mpe na kati ya acte de naissance naye na tie aza na 4 prénom mpo nalandisi parce que nandimaki te kelelo mwana nga kozala bongo bon nayebi te soki ndenge nalobi nandimaki te wana peut-être c'est une manière ya kolobela mais j'étais convaincu que le Seigneur ne va pas me laisser l'enfant là ne sera pas mongol parce que nzambe ye moko alobi ke eloko moko te ekomelaka bana na nzambe te soki nzambe aprévenir bango te nzambe arevelaka biso makambo ave ekoma sikoyo oyo wana nga nayebaki te mwana wana azoya nde mongol oyo kizengi ndenge balobaka mpo mwana miso eza ya kofungama boye ya ipane maya miso ezotonda place wana ezokule mwana azobeta lisu te esiki munoko ola esiki munoko miso wana ya mwindu wana obomona lelo ekomi kitoko bongo lelo mwana ozi bato bamoni wawu me na fala lebozir me miso wana ezalaki soki azotala yo awa eza omona kaka bandeko na ye bakomi oyebisi non divine on ne regarde pas comme ça mais bayebi te ke mwana eza ye te omona bakomi obouge ye divine non arrange tes yeux ntango bakamwa nyonso ete ezosalema ya ipane ça me touche ça fait mal lelo miso ya mwana ebongi nyonso ezongi normal nazoyebisa bino nyonso ezonga normal alors nazo encourage bandeko oyo baza na même condition oyo bato bazo se poser la question bamosusu ole mosusu bakokende plus loin koloba o non peut-être aza na bonzambe te ou bien le mosusu aza na bakisi moko basakrifie mwana o molimo ya mwana eloko eza kuna te eza nde bakomba na biso bakomba ebongo ngai aza na kisi wapi ngai aza na ngana eloko te ngai sikoyo natie mwana kisi mpona nazala na nini naa na ngana eloko te eza kaka bakomba ya biso
eza ba comment moko particulier eza ndenge moko te voilà tala kaka mutu aza na ba problème faut bondela pona ye mutu wana soka abiki satan azo griffer kuna aza na kanda donc soka mona raté yo attaquer bana. Voilà. Merci maman, tu souris na 4e partie de lelo et de Royal Soussou na 5e partie pour que tout ça maman na biso Marie Akachi Arlette pour Toyebi déjà tu baki nyonso presque awa. Alors na 5e partie to bomona epai wapi divorce de Salemaki to bomona le Soussou nini na tikeli aussi ça na biso et puis ça numéro de téléphone nous sommes pour na bandeko yo bazala makambo songolo pakala nzamba salela bangolo babika la komora ezo et puis pourquoi pas qu'on puisse ce programme où ils ont comme activité où bandeko ko bien ça kayo par-ci par-là depuis dans la biso na bien c'est parti le temps. Alors na komisi nzambe pour na 4e partie na émission na biso esukeli awa donc okutala soki nzambe apermettre lisusu soki yesu na nazongi te tokoyeba ndenge nini ya kozonga lisusu mpona koenumere point ya libala na suite ya ndenge nini délivrance yaki kosalema na ndenge mpe na ye kozonga ndenge naza lelo tokoya kokontinue yango na 5e partie nzambe apambola bino naza na mwa baactivité ebele ndenge bazobengisanga nazokende kaka kocontinue kaka kotambola mpona lobaki makambo ebele tokoki kolobela yango mingi awa te esalemaka na ndenge ya bamama atre biso makambo ebele ya oloba ezali. Alors numéro na ngai ya téléphone eza plus 243 83 62 et 94 et 591 na bandeli bolimbisanga mpona azokoka ko bashifana na omelikango lisu bien te plus 243 nde eza numéro ya Congo 83 62 94 591 voilà wana eza numéro nazosalela awa eza na WhatsApp okoki kobenga bien kotuna ou bien je ne sais pas trop numéro yango wana. Alors nalingi nabondela mpona bandeko na biso. Seigneur, je te dis merci pour tout ce que tu fais et ce que tu as fait et ce que tu feras demain. Merci encore, Seigneur, pour ce que tu n'as pas fait. Je te bénis pour toutes choses dans ma vie, dans la vie de toute personne qui suit ce témoignage. Yahweh, que ce témoignage ne soit pas une histoire ou une historique de quelqu'un, que ce témoignage, ça fortifie une personne, que ce témoignage, Seigneur, ça amène une personne à se repentir, à confesser ses péchés et à sortir de la situation, à écouter les orientations que tu nous donneras. Et que les personnes, Seigneur, qui s'étaient égarées à travers les mariages, à travers le péché dans les églises, Seigneur, que ces personnes-là puissent se repentir sincèrement et arranger leur vie avec toi, car tu reviens bientôt. Seigneur, je te remercie encore. Bénis cette chaîne, bénis cet homme et toute l'équipe, Seigneur, technique qui nous aide, Seigneur, à prendre les images. Seigneur, que tu visites chacun d'eux et que les témoignages qu'ils écoutent jour et nuit, que ça ne soit pas les histoires qu'ils enregistrent, que ça soit aussi leur toucher de leur âme et qu'ils puissent réellement ranger leur vie pour que leur nom soit écrit dans le livre de vie. Je te recommande, Seigneur, le cœur de chaque personne. Seigneur, que les âmes soient sensibles, Seigneur, à cet appel. Seigneur, nous exprimons la joie d'être avec toi. Nous proclamons ton nom avec foi, car tu es le seul digne de recevoir l'honneur et la gloire, l'adoration. Tu es le seul Dieu au-dessus de la terre et du ciel. Nous nous tournons vers toi. Amen. Onayo totika mokili tobwaki nyonso mpona Yesu baforterese ekwei nyonso ekwende na nguya ya kombo Yesu. Hosana na netoli kombo na yo Yesu, okangola mabota na nguya na yo mobikisi ya Fode Gadara.
Ta position tu changera ta situation. Onteya ndoto na yoki mongongo na Yesu ebeninga na ndimi papa. Natiki maso ya mokili ememaki ngai na mabongao. Nalandi mwinda ya bomoi nzela solo bomoi Yesu natelemi nakoyemba nafongomi lelo miso bomoi nanga nyonso ekoma litatoli lelo lobi mpe libela nakomi mwana Nzambe motema na ngai nyonso ekomi tempelo ya Molimo Santo. Ndekotelema oganga belela kamba ya Yesu l'amour de Christ n'a pas de fin pour le salut. Le secours qui ne manque jamais au temps de la détresse. À lui soit le règne, la